Aza na babele Ndako Michel Génie. Ndako Michel Génie, Awara son America. Ouais, toza lelo. Tombera jamais. Wer America, Wer America. C'est-à-dire que Wer America bakosangana awa avec bampangi, bato ebele, bastaff, bagrand staff awa ya makasi, banoko ya kote, c'est-à-dire grand concert ezali awa après Zénith. Toza kobeta mama na concert, asala 5000 place. Wer America, Wer America, Wer America. Prez alobi Wer America, Wer America. Werrason ne tombera jamais. Wer America. Alex Ntima, oyoki bosi ndenge alobi Wer America. Président. Président. Na kati ya Dallas City, Wer America. Ouais, Wer America bayambi biso kitoko. Basombeli biso ba bilamba, bapesi bambongo, basali makambo mpenza tuka Wer America. Merci. Tomoni mpenake bino bosimbi mpena bendele Amérique. En tout cas, merci na bato nyonso ya koloba eza te. Te toyebi te. Wer America sa bino. Ah, nde mobulu kaka quoi. Wer America, nayebisi bino boza mystique na sentir que baaméricain bozalaka baaméricain comme nga mpe kako nakoma nanga déjà américain, donc nayebi te. Wer America, mikoya wana mpe azokanga kuna déjà. Ah, Wer America. Wer America toujours. Wer America, Werrason ne tombera jamais. Wer America. Alex Ntima, oyoki bosi ndenge alobi Wer America. Président. Métro ya Porte de Saint-Ouen, donc métro ya porte na ngai. Donc namoni vraiment publicité ya leader na biso Werrason pour Zénith de Paris. J'étais épaté, donc kitokos ya Noël. Donc le 17 septembre, bino bomoni awa eza na métro mairie de Saint-Ouen. Donc le 17 septembre, Wera batie na métro. Donc batie oya Noël na métro le 17 septembre. Métro ya Porte de Saint-Ouen, donc métro ya porte na ngai. Donc namoni vraiment publicité ya leader na biso Werrason pour Zénith de Paris. J'étais épaté, donc kitokos ya Noël. Donc le 17 septembre, bino bomoni awa eza na métro mairie de Saint-Ouen. Donc le 17 septembre, Wera batie na métro. Donc batie oya Noël na métro le 17 septembre. Aza na babele Ndako Michel Génie. Ndako Michel Génie, Awara son America. Ouais, toza lelo. Wer America, Wer America. Tombera jamais. Wer America, Wer America. C'est-à-dire que Wer America bakosangana awa avec bampangi, bato ebele, bastaff, bagrand staff awa ya makasi, banoko ya kote, c'est-à-dire grand concert ezali awa après Zénith. Toza kobeta mama na concert, asala 5000 place. Wer America, Wer America, Wer America. Prez alobi Wer America, Wer America. Werrason ne tombera jamais. Wer America. Alex Ntima, oyoki bosi ndenge alobi Wer America. Président. Président. Na kati ya Dallas City, Wer America. Ouais, Wer America bayambi biso kitoko. Basombeli biso ba bilamba, bapesi bambongo, basali makambo mpenza tuka Wer America. Merci. Tomoni mpenake bino bosimbi mpena bendele Amérique. En tout cas, merci na bato nyonso ya koloba eza te. Te toyebi te. Wer America sa bino. Ah, nde mobulu kaka quoi. Wer America, nayebisi bino boza mystique na sentir que baaméricain bozalaka baaméricain comme nga mpe kako nakoma nanga déjà américain, donc nayebi te. Wer America, mikoya wana mpe azokanga kuna déjà. Ah, Wer America. Wer America toujours. Wer America, Werrason ne tombera jamais. Wer America. Alex Ntima, oyoki bosi ndenge alobi Wer America. Président.